Audio Jungle. Mbote mingi balingami boza ko landa biso na télévision boza pe ko landa biso na radio nzambe aza vraiment malamu toza vraiment na esengo lisusu ya kozonga lisusu na ba émission na biso mingi na biso babanda ko landa biso quand même mikoloti ko leka et ça là qui quand même moins interruption to banda lisusu ko mona na penzati. Et nzambe na mawape bolingo na ye alinga ki lisusu tozonga. Et je crois bien que cette fois-ci interruption et cause à la pesa lisusu te et nzambe akoyeba quand même ko sunga pe bino boko kako tia biso maboko po toko kako continuer musala oyo. Alors ba mingi ba yebi déjà biso pasteur Kitoko Caliste ya Lingomba communauté des élus de Dieu en Koinonia au Congo. Tozali na Balabala Mwelo numéro 19. Mercredi nyonsona 17h, vendredi nyonsona 17h et dimanche na 7h qui nous 10h. Alors, balingami ndenge toyebaka toujours na koyebisa na bino. Souci na biso ezali boyeba vraiment ko comprendre makambu malamu malamu. Yango mingi mingi na lobaka na biso makambu tozali kolobela biso émission tozali kolobela tolingaka mingi kolobela ngo na tina na notice notice ya mutu ezali biblia. Alors na kanisi boyebi notice po na tina na ba appareil ya communication électroménager ezali na notice na kati na ngo bokoyeba fonctionnement capacité na ngo ba application nyonso ba appareil ya communication ndenge moko pe lokola même kisi ya munganga composition ya kisi ndenge kosalela makambo nyonso tu eyeba na kana notice. Maintenant yo nanga pe pona mokili na biso oyo tozali notice na biso ezali biblia yango na molingami soki olingi koyeba nini yoza. Soki olingi koyeba mokili o ezape lolenge kani notice ezali biblia. Biblia nde kosunga biso biblia nde ko ede yonanga toka ko comprendre toza banani touti wapi tozali kokende wapi. Alors na be mission oyo tozali ko démarrer toz ko lobela likambo ya bomo ya bomoto esunga biso to comprendre bomo ya bonzambe. Pola nini balingami? Parce que makambo ya kosambela lelo ezali susu penza ko attirer bato mwe belete. Et pona likambo ya kosambela ba mingi ba komi komona neti bato azali kosambela pona ba pasi, bato azali kosambela pona ba problème. Et ba oyo ba omona penza bazala ba pasi te, bazala ba problème te pona bango kosambela za penza la tina te. Alors tolingi vraiment ko aider biso na likambo wana ya komonisa ke kosambela eza vraiment likambo ya ba problème te kosambela eza vraiment likambo ya makambo eza kotungisa biso te non kosambela ezali seulement moyen oyo nga ekelamu naza ko reconnaître mokeli et ekelamu azali ko reconnaître mokeli bikelamu ebele eza pe koyeba kokanisa na ba keli ya ndenge na ndenge. Mais biso toyebi mokeli ya solo azali mokeli oyo aza kolobama na kati na biblia et yonanga soki olingi toyeba makambo malamu malamu eza vraiment na kati ya biblia. Alors nazali ko banda quand même ko expliquer likambo pe na moi mobimba na mikoli zali koya na bemisie zali koya tokomeka mpe koleka na detail. Alors soki tozwi bomoi ya bomoto moto nyonso po akoka kobotama papa zalaka mama zalaka
moto mokote akoki jamais ko botama ce qui papa zate ce qui mama zate sauf nkolo Yesu mobiki sinabiso oyo ayebaki kozwama na libumu ya Marie na lisungi ya molimo mosantu eye azwama kibongo parce que azanzambe et na lolenge wana nde asungaki yo nanga toyebako zwa bomoi parce que soki alingaki ko botama na lolenge ya bomoto alingi ko botama na masumu donc molingami pona mutu akoka ko komona vie ya bomoto ya mukili oyo il faut papa na mama na bonzambe pona mutu pe akoka ko botama esengeli moto moko akoka ko teya yo maloba na nzambe e yo koka ko ndima maloba wana po iba pe na ko botama donc debi ya vie eza na naissance physique to yebi yango et bomo ya bonzambe bomo ya mulimo eza na naissance spirituelle bom kobotama ya mbala bibale. Alors balingami nalinga kito comprendre likambu oyo nzoto oyo tozana yango eza kaka nzoto moko na nzoto oyo moko tokoki ko vivre bomo ya bonzambe tokoki ko vivre pe bomo ya mokilito bomo ya bomoto. Alors, Biblia eza koloba na biso nini na 1 Timothée chapitre 5 verset 6 1 Timothée 5 6 eza koloba na biso likambo nini que yo ozali ko umela kat na masumu oza ko vivre kat na masumu oza mokufi atako oza na bomo. Bible ezali koloba oza mokufi atako oza na bomo. Ça veut dire quoi? Ngai na yo toza na bomoi tozo pema tozo yoka tozo tambula mais nzambe aza komona yonanga bakufi. Ça veut dire na molimo na bonzambe toza bakufi. Biblia eza koloba na biso boye na Romains chapitre 6 verset 23 le salaire du péché c'est la mort. Alors le salaire du péché c'est la mort. Bible ezali komonisa na biso que mutu ya masumu abongi na kufa. Mutu ya masumu abongi na liwa. E liwa eza disparition te. Liwa eza séparation. Séparation moko oyo ekoki jamais kozonga na ko tangama. Tant to binde ko na biso akufi, ça veut dire to kabwani na ye pona libela. Et na niveau ya molimo yo okufi okabwani na nzambe pona libela. Eko kabwana na nzambe elingi koloba ke no nyonso ya bonzambe molingami okoki ko accéder na yango te yango na ndeko nanga komitungisa te koluka kosambela nzambe te soki na nobongwa mite koluka kosela nzambe te soki na nobongwa mite parce que soki na nobongwa mite soki na nondimeli kolesu lokola mokonzi pe mobikisi te molingami nyonso okosala epai na nzambe baza kokipe yango ata mokete. Donc, ndenge noti koloba na biso, nzoto na biso oyo, tokoki ko vivre bomo ya bonzambe, tokoki pe ko vivre bomo ya bomoto. Alors, bomo ya bonzambe, ndenge nini bomo ya bomoto, ndenge nini. Bible eza koloba na biso boye, na Jean chapitre 3 verset 6. Oyo botami na nzoto, eza nzoto, et oyo botami na molimo, eza molimo. Elingi koloba nini molingami. Kobote mana nzoto toti ko loba tozobota mana papa na mama kobote mana mulimo izana kondima kolo sur kula mokonzi pe mobikisi. Maintenant bomoi ezani ni na lolenge oyo to comprendre ango facilement na za ko définir bomoi comme makoki ya ko poser ba acte de vie. Acte de vie ezani ni komona acte de vie ezani ni koyoka acte de vie ezani ni koloba. Alors, ce qui moutou azana ma coquille, ya composé ba acte de vie, moutouana azana vie. Maintenant, bomo ya bomoto, ngai nazali composé ba acte de vie, kolanda na ba sens nanga. Ça veut dire na moni, na zolo ba po na moni, na zolo ba po na yoki, na zolo ba po ndenge na comprendre. Alors, à chaque fois, moutou azali composé. De vie selon bomoto naye selon compréhension naye mutuana azako vivre vie ya bomoto. Maintenant vie ya bonzambe ezali
tangunga nandimeli kolo yosu lokola mokonzepe mobikisi na botami asika nga nazali ko sala nyonso na kotindi kamaka na nzambe elingi koloba nini naza koloba likambo oyo parce que na simba mi na nzambe na loba yango naza koyoka makambo oyo parce que na simba mi na nzambe na yoka yango naza kosala makambo oyo parce que na simba na nzambe na sala yango a chaque fois makambo nyonso nga naza kosala naza kosala yango kolandana na kotindi kamaka na nzambe vi nazo mene eza vie moko ya bo nzambe maintenant likambo ya pasi eza nini balingami mingi na biso toza komema babomoi na biso ndenge tozomonela ndenge tozali kokanisela alors lolenge wana eza mpenza kitoko te nalingi mpe kotanga maloba na nzambe na version dynamique ezali mpe version moko eza kolimbola maloba na lolenge mpe mosusu ya kitoko mingi koleka tozali kozwa Romains chapitre 8 tokozwa verset 7 kino na verset 8 Romains chapitre 8 verset 7 à 8 version oyo eza koloba na biso boye toki ata kobanda na verset 6 elobi or verset 5 c'est mieux aussi longtemps que l'homme vit veut disposer celle de sa vie, il ne parvient pas à se détacher de lui-même. Tous ses désirs, ses intérêts et ses plans tournent autour de sa personne. Livré à lui-même, il tend vers ce qui est conforme à la nature de l'homme non régénéré. Mais ceux qui suivent les suggestions de l'esprit se préoccupent de ce que Dieu désire et concentrent leur recherche sur les richesses spirituelles. Or, suivre la pente de l'homme livré à lui-même, c'est laisser mener par ses instincts, c'est aller à la mort. Mais, rechercher la pensée de l'esprit, obéir à ses directives, voilà ce qui nous conduit à la vie et à la paix. La vieille nature de l'homme livré à lui-même est opposée à Dieu. L'homme qui la suit ne se soucie guère d'accomplir la volonté de Dieu exprimée dans sa loi. Il ne veut ni ne peut s'y soumettre. C'est pourquoi, aussi longtemps que l'homme vit pour lui-même, pour la satisfaction de ses désirs, de son être naturel, il ne peut être approuvé de Dieu. Ceux qui suivent leurs tendances instinctives ne saurait lui plaire. Texte Oyo, Ezako lobela biso makambo mibale. Ezako lobana vie ya bomoto, Ezako lobana vie ya molimo. Vie ya bomoto balobi moto aza livré na ye moko. Ça dit Ezako sala makambo ndenge azo tindika mana kat na ye. Ndenge instinct na ye Ezako tindika ye. Moto wana azali ko poser ba acte na ye, ko landana na ba intérêt na ye, na ba plan na ye, ndenge azo monde la vie, ndenge azo concevoir vie, ndenge azo comprendre makambo, ndenge nini, à chaque fois oza ko poser ba acte de vie, ndenge noti koloba, oza ko tindika mana, ndenge azo monde la, ndenge azo yoka, ndenge azo comprendre, wana oza ko mema bomoi moko ya bomoto. Mais mutu oyo makambo nyonso azali kosala aza kotindikama na komona na nzambe mpona koyoka azo tindikama na nzambe mpona kokanisa aza kotindikama na nzambe mutu wana azali kovivre bomoi ya bonzambe likambo ya pasi ezali lelo mingi na bato oyo bazali kosambela nzambe mingi na ba oyo baza basali na nzambe makambo oyo bazali kovivre eza vraiment bomoi ya bomoto parce que na makambo nyonso bazali kosala eza kaka ndenge bazomonela ndenge bazokanisela ndenge bazali komemela makambo or biblia eza komonisa na biso na lolenge na biso ya komona na lolenge na biso ya kokomprendre na lolenge na biso ya kokanisela tokoki jamai kokapte makambo na nzambe to makanisa na nzambe donc bonzambe nyonso esengeli nzambe asosolisa biso esengeli nzambe aeclaire biso souvent toza koluka éclairage ya nzambe na badésiso ya minene minene non vie chrétienne ezali yatanga badésiso ya minene te osoki kobala osoki likambo nini non vie chrétienne eza na basegonde nyonso na bamoma nyonso nasengeli kosimbama na nzambe meme na ngonga nanga komema na ndako meme na ndenge na kozwa nzela ya kotambola meme na elamba na kolata
même na biloko na kolamba biloko nyonso na sengeli ko sala na za ko tindi kama na nzambe na zali ko kamba na nzambe bomoyi ezali bongo molinga te. Alors ndenge noti ko lobana biso na nzoto na biso oyo tokoki ko vivre bomo ya bonzambe comme bomoya ya nzoto mais likambo o na ngaki yo boye bana ko comprendre ezali boye toza vraiment na bosenga molinga bi na be mission nyonso ndenge ko landa yonanga to arriver quand même ko comprendre nenge mutozali ko kola na nzoto nenge pe mutozengeli ko kola na mulimo bibili zali ko lobake no toko kako kende liboso nenge mulimo na biso eza ko yeba ko kende liboso. Alors toko banda ko tala lolenge kini nzoto ezali ko kendela na croissance na yango na ko banda na yango kino na suka na yango nenge moko pe toko luka yonanga toko kako yeba nenge nini bomwe na biso ya mulimo esengeli kozala mwana soki abotami azala kankatre azala bato oyo bankatra kayé azana alimentation na ye azape na lolenge oyia sengeli kozalela ndenge moko molinga bi kati na bonzambe foki mutu abongoli mutema na ye eza na mutu oyo sengeli kankatre ye eza na lolenge basengeli kozalela ye. Apotre Paul même azali koloba mpona balinga mi ya Corinthe na 1 Corinthiens chapitre 3 aujourd'hui verset 2 azoloba makambo ona za koloba na bino eza lokola miliki bozana na makoki ya kozua bile ya makasite parce que bozana no bana kat na kondima neko nanga oza kozua engagement ya kosambela o sengeli kozana mutu moko ko sengeli kamu ko kadre peyo o sengeli kozana mutu moko ko sengeli ko landa bomwe na yo mingi na biso balinga bi ndenge tozali ko memla bomwe na biso eza penza kosala ke moyen to kende musika na bonzambe ezali te. Alors neko nanga yo oyo ozali ko landanga mususu pona yo makambo ya kosambela elobela ka yo kote tant mususu pona yo makambo kokende na kona nzambe elobela ka yo mususu te eloko moko te na lingaki na ko s'adresser na yo na lingaki na ko loba na yo ke en tout cas likambo ya kosambela osengeli okoka kokangama na yango likambo lingomba osengeli okoka kokangama na yango pona nini ndengo zali ndeko nanga ozaka ka nzoto te bosenga nzoto zokokisa mais am na yo pesa na bosenga esprit na yo pesa na bosenga ndenge ko pesa na bosenga. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23 akolo bana biso boye que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même et que tout votre être l'âme le corps et l'esprit soit conservé irrépréhensible ou irréprochable lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Donc ndenge ozali molinga mi ozana nzoto ozana elimo âme pe ozana molimo esprit donc likambo ya kosambela likambo ya bibilia likambo ya ndako na nzambe eza likambo ya esprit e yo ndenge ozali wana oza kosunga nzoto na yo oza koentretenir yango oza mpe kosunga molimo na yo oza koentretenir yango oza kosunga molimo na yo na boyebi na connaissance na instruction na information mais molimo na yo eza na besoin ya nkolo yesu eza na besoin ya bible eza na besoin ya ndako na nzambe yango na nkolo yesu ntango asilisaki jeune na ye Satan zali koloba na ye soki oza vraiment mwana ya nzambe komisa mabanga oyo ekoma mapa na réponse ya nkolo yesu alobaki te ke non satan aokosi non alobaki te ke non satan azoloba mabe non mais aza selemat komonisa satana makaniso oza na yango eza mpenza mobimba te mpo na nini ozoloba kaka ndambo nini ozolakisa mutu asengeli komitungisa na bosenga na ye ya nzoto nzoka nde mutu aza kaka na bosenga ya nzoto te aza mpe na bosenga ya molimo yango kola lobi l'homme ne vivra pas seulement du pain mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Donc le pain est pour le corps mais la parole qui sort de la bouche est pour l'esprit. Tala tina molinga bi yo osengeli ko yeba koloka nzambe oyeba koloka lingomba epai kani osengeli kokolisa kondima na yo. Oui okoki koloba ke noma ngomba eza mpenza kitoko te oui mais lingomba moko okotikala mpe kozala mpe kitoko te mangomba nyonso ezalaka makambu na kati na yango kanisa nkolo yesu oyo aza nzambe azalaki na lingomba na ye ya bandimi 12 na kati ya bandimi 12 wana moko azalaki plus que ndoki parce que nkolo alobi l'un de vous est un démon et soki otangi na Jean chapitre 12 aujourd'hui verset 3 verset 6 kuna apôtre jida aza koloba que non il fallait bateka mafuta mlasi wana po topesa na babola Bible lobi Jida azalaki na souci ya babola te ndenge azalaki moyibi azalaki kosimba kesi ya biloko ya nani ya mbongo aza kozwaka na kati
Donc Jida il va dire Moulibi. Quand il s'est dit que l'ingomba ou l'onzambe n'est pas un pasteur. Mais il y a un problème. Il y a plus qu'un sorcier. A combien plus forte raison dans l'ingomba la maison. Il y a un problème qui dit Nzambe azara mosenga yo. O sengeli ko koli sa kondima na yo. Na lisanga ya l'ingomba. O sengeli ko zape na moutou oyo. A koki ko landela bon mouy na yo. Et ça vraiment est moutou ya. Il y a un problème qui dit po o banda bon mouy a mo Christo. Et sengeli ozwa mo kano. Il y a kopesa bon mouy na yo. Na kolo Yesu. Et l'ingi ko l'obani ni de kolanda. Kopesa bomo na nkolo Yesu elingi ko ba kondima nkolo Yesu kondima nkolo Yesu elingi ko ba nini na za kondimete nkolo Yesu akufa ki de close pona masomo nanga anyo koma ki pona masomo nanga basoi e kontia nzube pona masomo nanga na zimo kanu ya kotika yango pe ko ba nkolo Yesu akota mtema nanga ndenge apokalypse 3:20 ezali ko ba voici je mets à la porte et je frappe si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte j'entrerai chez lui je souperai avec lui et lui avec moi. Molinga bi yo oza kolandanga soki maloba o esibi mtema na yo et que oza na besoin ya kopesa bomo na yo na nkolo Yesu na ligi kosunga yo na libondeli tango ngana za ko prier okokiko landanga pe lokola na libondeli pol quel que soit siko zali molinga bi même ata okokanga bisu na yote mais di moins maloba ya libondeli boyo zongela ngo na mtema na yo et refléter vraiment pour sa mtema na yo nkolo Yesu akoya kat na mtema na yo. Donc, nazali ko bondela, okoki ko bondela ngelongo, yo ozali ko zwa décision, ya ko pesa na yo bomo nona kolo Yesu. Nkolo Yesu. Na yoki liloba na yo. Nandimi. Nazali moto na masumu. Po na salaka. Oyo motema na ngai elingi. Po na ko sepelisa nzoto na ngai. Yango nde masumu na misu na yo. Lelo na zui mokano ya koboya yango po na libela yo mokili na bisengo na yo nyonso na boyo yo nzoto na baposa na yo nyonso na boyo yo satana na misa na yo nyonso na boyo nkolo Yesu na fungoli motema nanga pe na yambi yo lokola mokonzi pe mobikisi na ngai merci na bolimbisa masumu na ngai na liwa na yo na ekolosu. Nkolo Yesu sala na ngai ndenge lingi kokisela ngai oyekana yo pamba te nalingi koyeba kolingo na nzambe pe makanisi na nzambe na bomo na ngai. Merci Nkolo Yesu, amen. Molinga bi soki ooti kosala libondeli oyo vraiment nzambe apambola yo nakanisi oko zwa ba numéro bakoyeba na ko pesa na yo na ekran ekokomama na yango kalate mpo na kokontakte biso soki oza na bosenga ya kokola na kondima e soki oza mosika na biso toza na basali mosusu baza pembeni na yo tokoki koriente yo na mangomba na bango mpo na kokolisa kondima na yo mpe mpo na kosalela nzambe oza kaka oblige te olongwa mosika kuna koya epai na biso mais nempêche na bangonga moko moko tokoki na biso kosolola tokoki na biso koyeba kosungana. Alors molinga mi ndenge noti koloba na biso émission ezali kobanda pe kokontinue e basije tokoyeba na kodevelope eza ya kosunga yo nanga toyeba vraiment kovivre bomoi moko ya kitoko bomoi moko ya malamu parce que molinga mi oyo yo zondima osengeli koyeba yango okoki kondima mpona kondima te. Nzambe azana bosenga oyo zondima osengeli koyebango vraiment nzambe apambola bino et vraiment to sepeli na ndenge molandi biso yeba quand même kopesa sango na bandeko msusu na bakamarade msusu ke en tout cas tozali kolanda maloba na nzambe kuna na mosali na nzambe pasteur kitoko et na kanisi rediffusion ekozala et okosunga mesuku leka nzambe apambola yo merci mingi na ndenge molandi biso. Na kula na maboko na yo, na yekula na kilasi na yo e. Mosungi moko yo bapesi nga yo. Eza seyo moli mo santu, motema na nga ezo kaba puta. Na bajitma mena nima ya bato, je me suis relevé na mbuya na yo e. Kotika nga tedele na nanu mola iya ya moli mo. Molimo na nzambe akita wana se
lisungi nangayo mubukuli nangai kelasi nangayo nasili sina nuku yokola te zala nangana nu mathulu nangai uyilungula nga pongi nabetela ngo nani yaya nalingi yo mingi mathulu nangai oyebi mingi.